Mbote bandeko bisika nyonso bozali bozolanda ngai, ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito Nzeta Moselu Katakiri Ngunduka camion monene tembe esili bajalo bakufi lolo lulala bulu yeke na ye eh, bandeko bandeko nyonso oyo mpe baza eprouve napesi bino mes condoléances na ngai euti mpe ya ndeko na bino star wa monene oyo boyebi ye wana Simon Poso. Na souhaite bino nyonso na baoyo baza na bopita loboko ya Nzambe ezala. Bandeko toyebi eh, nalingi nabanda deja lisolo lelo naza na nga kutu tala ba eh, buzoba vraiment na eleki mingi bandeko toyebi nini toza communauté congolaise toza na matanga ya jacki nani eh, bato bayebi ya jacki wana baya na biso ntango babandaka batheatre na ya jacki na nani nani, nani ya shako boyebi wana ya jacki shako namoni bobengi ngai ti boyebi pa simo mais oyo ezali mpe makambo na biso makambo ya communauté ndenge nini ozoloba te oh, nakoloba natalaki nanu bino na bakotala nanu babuzoba ya bato yango nyonso nde banda kobimisa nazomona mona bango eh? ngabi te je vais parler après nazwa nanu natala nanu bango na étudie bango nasala bango vraiment lokola bato mpe mingi namonaki kuna bato madayila bato kala namonaki bango namonaki bango wana nalingai nabanda na lisolo na bango nafungola bino na ngabi bandeko balobi na biso ya shako akufi te akufi na bopitali babi soki na bopitali eh, bopitali soki eh, nani eh, nani mwasi ya président apesaki bango soki hôpital wana mpo bakendaka basoin est ce que toyokana malamu eh? Moto akomeka koloba oboye oh, bo nazozela bino nabi eh? Tolanda nanu malamu hôpital wana soki tolandi yango, ce n'est pas la première fois toyoka baka bongo. Est ce que tozala mayele eh? Parce que namoni bino bachronique nani bata maboki yango boza lokwa mitu mpe ezosala te. Est ce que ntango bokendaka consultation wana botalaka nini? Bokendaka baconsultation wana, est ce que ntango baconsultaka bino bien, est ce que bamédecin wana baconsultaka bino bien, est ce que bazalaka paye? Mawa ebandeli nano bandi wana eh? Tozokende est ce que ndenge boyaka kozwa wana, parce que eza eloko ya gratuité, bana membre eza noka malamu te, esukaka kaka mabe, parce que na gratuité wana tu n'auras rien donné. Mais eza ce n'est pas bamboka na bamboka, organisation ya bapays na bapays, nayebi te ya biso soki tosala nini ye toyebaka te. Mais est ce que ndenge boyaka kozwa traitement wana, est ce que bango ndenge baza mpe wana bazwaka bambongo na bango nyonso nde eza lokola on appelle ça convention ya mosusu bosigne basigne convention na mwasi ya président ya république eh, mwasi na ye ndenge alobi ke ye moto atia bino kuna babi eh, ye moto atia bino kuna mpo bozwaka eza nango mpe malamu asungi bino eza mpe bien azosala. Est ce que bamédecin nani bainfirmier bazalaka bien paye na mbongo wana? Toyebi te mabe. Tozobanda nano wana eza première, parce que mpona organisation ezala omoni eloko soko eloko ya malamu emonanaka na bilembo, parce que déjà ndenge babaki na bino wana boya kozwa traitement eza kitoko vraiment. Napresaki yango ntango nayoki bato balobi bokoma koya kozwa ngabi a Nzambe mwana mwasi yango Nzambe mpe apambole, parce que akanisi mwa bandeko na biso basalaka basololaka na bato maboke ya ndenge akanisi bango tututu wana ekosala mpe bien. Mais sikoyo ekozi toyeba ndenge nini mpo na nini lelo, parce que soki nabosani te boyebi bato combien bakufi na hôpital wana. Est ce que hôpital yango eza bien organisé to eza mal organisé? Eloko ya liboso kotala yango wana, parce que soki boza conventionné na hôpital ndenge na toyebeli yango, toyebeli yango, parce que hôpital il va prendre tout makambo nyonso ya charge ya bapatient oyo baza conventionné mpa na ye. Tozoyoka ke nani ya Shako ya Jacki ntango akendaka hôpital kuna, ntango akotaki na hôpital ba même pas akotaki na salle d'urgence, même pas koyamba eta même kopesa ye nani banini bacalmants, il y avait rien. Il faut me comprendre, c'est qu'il y a quelque chose caché na kati wana. Parce que biso oza conventionné wana. Mais soki na malade, c'est à vous de me prendre, de me prendre na pona ba, na ba, ba soins na ngai, na ya bana na biso nyo. Mais comment toye na hôpital, même pas kopesa mutu anti-inflammatoire? Parce que nani azaki déjà, azaki na choc déjà ndenge azaki nango na mine wana. Il faut kopesa tranquilliser po ala. Est-ce que bopesaki? Point d'interrogation. Est-ce que soki tokoti ti na kati kuna? Est-ce que sali wana ndenge na moneli kaka hôpital lesa hôpital ba keba nyoka akoswa yo. Soki pe tobi tokota na mozindo, boyoka nga malamu bana membre, parce que bozoloba lobebele, boyoka soko oyo ya mbata mayele totanga tozofungola. Pour moi, na sûreté, il y a des médecins là-bas. Il y a des médecins avec accent. Ba médecins ba tsobololo tsubulu tswa tswa. Je ne crois pas qu'il y a des vrais médecins wana. Soki tolandeli mingi biso baza ba A3 ba AD, même pas infirmier, il y en a plus. C'est rare dans ce monde parce que ce hôpital est organisé, mais il y a chaque fois à combien de niveau té. Pourquoi bino na tuni na mutu depuis quand ba si ba longola mutu 1800 à la fois? Na hôpital nini, na médecin nini, parce que déjà mutu okolongole moko déjà, déjà nerf eza étendu. Okolongole ngo ndenge nini? Il faut pese ba, opesa nani ba, ba, nani, anti-inflammatoire, opesa na antibiotique pour être tranquillisé tango ya kolongola ye, parce que azala bien déjà, parce que eboma ba microbe wana pour être tout en heure te. Comment ça? Hein? Bon, vous savez, médecin wana, médecin quoi, on a pio dit maman. Bata madaila, bata kala, ye muso bata mo bana obune na bango pe na groupe kake, lela komi médecin. Mboka moko bulu yeke. Depuis qu'il poma mboka yindi. Tosangi ya Shakilo lokola na black boy. Ete ya bino. Yo ke lokolongo na mutu minu misato avant na kota pa na bino na bino moko ba bata maboke wana na bandi na pa ya ba ya Jackie nazokita kuna. Mais ngapi na tuni nanu. Mais famille ya Jackie, mais tant bino bomonaki situation ya bongo ezomataka, pourquoi vous n'avez pas eu décision bobimisa bokende na hôpital misusu? Ah! Bino nyonso bondoko ozelaka eloko fele. Yaya, batalaka mboka oyo tokoki kozwa eloko na mboka na biso makambo nyonso ezozala kaka bulu yeke, mboka ria, bata keba nyoka. Tala lelo nde toyei kozanga. Est-ce que l'hôpital wana basata na diclofenac apambo toloba? Ata dipirone oyo anti-inflammatoire mpo bapesa na ndimi te. Nayoki lisusu babi docteur introuvable na ndenge nini? Omoni eloko nalobaka. Tozo former ba sensé na bakati ba, na, na ba, na ba nini, nini, ba domaine nyonso. Est-ce que vraiment, il y a cosa introuvable na ndenge nini? Est-ce que surtout tolandeli ye bien vraiment, est-ce que docteur wana azama un médecin? Je crois pas. Nga sosi na douter loko na tikalaka nango kaka parce que je crois pas il est médecin. Ah! Quel médecin peut akoko longola mutu 3 limbala moko? Est-ce qu'alongolaki na molaire, ezalaki na pré, na, na prémolaire to na canine? On ne sait jamais. Ye mosusu da wana déjà ekomaki déjà infecté, il faut kopesa nanu ba antibiotique, après opesa na ba anti-inflammatoire, ekitisa ba douleur, après balongolaka moko moko. Topesa bino secours ya nini yango? Ya biologie oto ya nini? Eh, mbadi. Mbokwama. Moto ya kokufa kaka boye. Na biloko fele. Bino bosangi Shaki, hein? Hôpital qui continue nango. Vous comprenez, hein? Mon médecin n'a pas bungi, suka suka kozonga ne, mais vous avez perdu à Jackie facilement comme bonjour. Ne loko moko bukie. Ne loko fele gratuité. Mais il y a des gratuités bien organisées, il y en a. Mais comment gratuité à ndenge wana? Ba, un médecin. Eh, ayo, baby, ça va, ah, baby, ça va, titre, ba, to, bele, bio, tu, biso, bele, na mokili, eh. Un médecin. Ah, ngala, bino te kopesa koma médecin wana. Aza ne musu A trois moko, ba, ba A trois, ba tata wa kala wana, oyo ba, ba banda kotia ba peni, so ba pe, ba tie, soki ya kolala bo. Oyo banda kolongola biso ba, Banda kolongola bandeko na biso bazemi na bakartier wana, na baporte ya mike wana, na batine bango wana te. Lelo bakoma bamédecin, Bata babulu yeke, bata ria bamingi bakima, bakende nzela Ngola, baboma lisusu bato na Ngola kuna likolo ya kolongola bazemi. Bango wana lelo bakomi bamédecin. N'importe quoi! Lelo tozangi ya Jacki, tozangi kaka na eloko moko mokie, na malorganisation. Est ce que hôpital wana, ndenge baza conventionné, bazwaka mbongo? Nandimi te, parce que eloko so bozwaka mbongo, bakozala na courage ya kotraiter bino. Seke baza impayé na bamakambo ebele. Lala lulala bulu yeke, apanzi mboka. Tala manda shanti, mama nanga, mokili eza ya koyinda na mboka na biso. E e mama, botama Kongolo, mona makambo. Médecin amonana te. Mais sikoyo médecin amonana te, mais il faut baporter hôpital wana plainte. Bakotika yango bongo te. Toza na droit de l'homme kuna na mboka yango. Bakoki koporter moto awa na pote keleka te. Ah, ozwa ntango wana wapi, mama? Ekobandela kutu ndenge yo moko kutu na yo moko médecin yango, okozala na kimia ndenge nini? Bakotuna niveau nini okomaki kolongola motu 3 lino na mama ye moni nini. 3 lino ngo eza kolongola zemi ndenge tokobenga liyanzo kotisika ngai na ngingo obimisi wana. Eza bandenge eza kaka etandi pembeni pembeni awa. Soki bakataki enere, tokoyeba ndenge nini? Mawa, toleloso na ndonge kobungisa moto monene ndenge azalaki ni bankondo. Alingaki soki aleti mo libayene, esali ye mwa boye nyonso. Tobosani ya Jaki kaka boye. Shaba shako mami penduku, tobikaki ya nanga, bobikaki. Soki toyebi so ozongi, tokozanga yo. Kende koluka ya mbongo, futa mbongo na yo, olanda te. Soki mpe okeli sukuna, nayebi na ngai te. Ye mosusu bacontrat na bino nde bondimana, nayebi te. Mboka yango nayebi te, nayebi te so bokomona ndenge. Mais faites attention. Mosusu yo namonaki yo mpe kuna ozolekana, soki mpe tension, soki nini, luka hôpital mosusu okende. Oya kotikala lubwende apamba kuna. Talama makambo yango, moto akosepela na likambo aza kaka ndoki. Tozanga bato boye ndenge nini? Balobaka ata moto tokokoza ne na négligence ya mokie, moto akende libela. Bana membre, naloba naloba, bobengi bango mpasi mo yo loba, parce que ya yo soko olobi mboko mbeko yo ngabi naza star monene, naa na mutu te, concurrent te. Ekoleka yanga ekopanza na likambo nga nalobi. Eza nini? Mboka ndenge nini boye? Médecin akende komona bana ma baza médecin. Tobi bato bandokoloka bato bazemi na kala na baquartier oyo bandoko tia bato na basizo na bango wana, lelo bakoma bamédecin, babebisela bato batitre pamba pamba mpona na badésordre mobimba. Hôpital, les hôpital ekangama va ndenge nayebeli. Bamikonzi ya mboka na biso so baza na volonté, bakokanga hôpital wana mbala moko, parce qu'il y a pas de sérieux. Moto aza kosouffrir, soki ti 16 boye kopesa ye nani tranquillisa po asala nango nini? Ekosimba ye te. Linu moko kaka balongola ezalaka, mama, ezalaka lokola ye mosusu okokolata caleçon te. Bongo misato mais ekeza vusulu vusulu na Dubai, ebanda koninga no pamba pamba. Bongo balongolo kaka moko apamba, bongo misato. Est ce qu'il avait aconsultaki malamu? Akotisaki radio bucco dentaire, akotisaki biloko wana nyonso, atalaki tout ça? Est ce qu'il avait fait ça? Toyebi te. Oh, soit disant un médecin, un médecin avec bamédecin bakeba nioka, bato aria, bato wana moto baosala bato makambo ata kala. Bato bamandrandele bazongi siko, bakomi babinganga oyo batangaka ba A3 wana, banokolata bilamba pembe pembe. Boyebi ekole yango na bokopia yango publicité, boyebi yango. Bamisusu baboma bato ebele na baquartier. Abomi moto, akundi, akimi. Babanda kokima kaka mingi Angola, baye kozonga na ntango siko makambo ekomi mwa boye, bakoti na bulu yeke. Bozobenga biso docteur afuati ya sola kwanga ya sola nie. Ata docteur yango na sens nini? Docteur vraiment aza ne docteur, aza soki a 40, soki a 16, aza eloko te. Motu wana bakozwa ye sikoyo. Tozangi motu kaka na minute ya mokie boye ya buzoba, parce que gratuité ebemeli biso buzoba. Mais gratuité eza mpe gratuité mosusu ya malamu ezali, ndenge nazoprécise, ya malamu mpe ezali, parce que seke hôpital wana bazwaka mbongo te. Bana membre, tokende mosika te, bazwaka te, parce que moto asalaka mosala amonaka mpe lifuti ne. C'est que quelque chose caché là-bas. Ndenge naoyebisa biloko, hôpital wana eza hôpital wana, mama. Basala yango ta boulangerie mapa, bato basungaka baliaka ata kuna, batia yango ta orphelinat, ekotaka mbala moko. Eloko malamu eza su kuna te, zero libungu tulu. Nakoti sikoyo epai na bino bacomédie, nalobi bacomédien nyonso bokomi bayoutubeur, mponi bokomi complexe boye? Bandeko na bokomi complexe bokomi nani, bajournaliste to bokomi, nasoki baposition na bino te, tomoni bino nebe, bino nyonso bokomi kaka kofilme filme banini, complexe d'infériorité. Motu monene ya ye wana bobungisi, azalaki na génération nyonso, bokanisi ete na bolamu moko te. Eh. Bozwaka exemple ya baninga na bino te, bacomédien ya banigérien nde balaka na mwa solidarité ya bino ebunga. Motu nyonso azozela kaka, ah, nani bayeli bango babiloko te, nde bayaka wana mpona bapesa bango bapapier wana bagérance. Namoni nano ye te, parce que bino bolingaka biloko wana bapesaka mpo bogéraka famille. Mama Shako mayele, bino moko na kaye, bino moko na biki simbago, moto asimbela bino te, parce que namona malamu eza kuna te. Désordre si désordre na bamisu, botie bamaquillage, esali mindelo na moi, boza kofilme, boza koloba na sansi nini? Nayebi te, bokoma bolongwa, bokoma bachroniqueur, soki mpe bokoma bajournaliste, sikoyo bolongwa bata ya maboke to ndenge nini? Eh, en tout cas boleki bango, bofanda bino, boleki bango. Eh! Bata madayila, bata kala, namoni moni bango wana bakoma bajournaliste. Ngabi o oh. Ngabi eh, koma bongo. Ngabi abo mama nanga sunani, mama babomi ndoki, batiki nganga. Yango wana nauti omona wa ngabi bato nyonso bakoma bato. Mais sikoyo bato batango ya théâtre, sikoyo sikoyo baye kokutana wana, bamiso baye na bango kaka mpona basentiment, buzoba na buzoba. Boza koya kofilmele nini? Basi oyo nani, oyo aza cameraman, aza cameraman. Bino nyonso bokomi kaka na place moko, bino nyonso bokomi na place moko, eza mawa. Bino nyonso bokomi na place moko, ozomona te ke esopi bino kote mpe ya koyokana, boza na boyokani te. Eloko nazomona mpe bino ezoboma bino mpe lukoso, moto ezoboma bino ya mbongo. Nayebi te soki bapesa encore bino, bapesaka enveloppe kaka na biloko ya kolia. Nayebi te soki elingi obimisa bitumba. Nazomona bamisusu bazosalasala bonga oyo oh, bayi matanga ete bakoma journaliste. Ngai bia complexe de février, motu nyonso atangama te azala journaliste. Yo soki bapesi yo chance ozala na maboke, vanda na maboke na yo. Mingi namoni yana lelo bakoma journaliste, bayokanaka mpe te, nayokaka bango mpe tala masolo minene te, nayokaka bango bongo. Soki journaliste na bino nde ya kwanga na piodi, oh, obiki bino bata théâtre, bosungi te, bosungi ta te. Etala ebemba nani ya nani ya Jaki, ndenge sabotage ebele bambula oyo ya asali bino na bateatre nyonso totalaka wana. Ya Jaki azalaka, aza génération génération, otie tembe, omoni yango libulu ezanga suka. Ye wana lelo naomona ata bato bamisusu wana, naomona, oh, mwana mosu akoma journaliste, eh, koma bongo mpo bamonamona bino basentiment moko ya kala, bamasolo moko ya kala, buzoba moko ya kala. Bozala nde na nini, banini na bino, bosalaka baassociation na bino, bosala tu ezala nde vraiment efficace. Namoni eloko malongo eza wana te. Motu nyonso mpa na bino kuna aza course au pouvoir, hein? Bolingi trahison trop, bowana kwa mbela mfumbwa, bakoki komemwa, okokata mfumbwa ata ntina kimba ntseke. Bino wana bozanga frontière, trahison, Ebemba ye soki oyo nde tomoneli boye, mawa. Moto asali kaka motu lami fidèle, ayani kaka Jésus. Bongo sikoyo bolingi boyebisa biso nini? Tokomona nini? Soki bolingi botika bino théâtre, botiki na bino, bokɔta bino nyonso, bokóma bayoutubeur, bokóma bachroniqueur, bachronifuati, bokomi na bino, esala nini? Eloko moko organisation moko tozomona ata ya malonga te. Oyo organisation ya kwanga na piodi ya solo, quelle organisation vous avez fait? Bosala baprésident na bino na bagroupe wana, bozozela nde sikoyo nde mbongo. Famille ya nani mpe basala bayi encore famille yango mpe nde namoni baya bata tembe na tembe, elembi le prix pomba tembe na tembe, soleil wanga, mboka ekufi. Dide Lacoste, tozolanda bango kaka. Tala mboka mobimba. Sikoyo bako expliquer biso nini na buzoba boye na biloko ya boye? Ba ekomi sikoyo mutu ndeko mutu akufeli mutu na ye, bango moko bakojeke makambo na bango parce que bino na mona bino boza bulu yeke zunguluzungu. Masako akufa mama ondike mutu ndenge namoni okasa eh, ondike bozo nini bozolinga bosala mwa kermesi wana eza kotsola bato oyo tokotsola nini hein? Tokende mpe ya docteur, docteur introu bino mpe nani nani bato ya maboke boza mpe bato bokoki kosala mwa union bo il faut boyeba cause nini docteur wana komonana te. Est ce que bosi bosali yango? Est ce que boza na ta ndenge nazotala bino wana? Bino nyonso bokoma bino bachroniqueur na bacameraman. Nazotala mosusu cameraman oyo akoya kotengisa nge elongi. Bino nyonso bokomaka bacameraman ya fwati ya fatala fwa. Sikoyo bokosunga ndenge nini? Boperdre ya na bino kaka na minita moke. Il faut boyeba cause nini docteur wana aza nani. Est-ce que c'est vrai, il est docteur? Akoza introuvable na ndenge nini? Bino moko so babi to biso tolobaka mingi, akoza introuvable na ndenge nini? Biso moko toza na pasi na bongo. Bino nayebi te soki mpona nayebi te ya mosu après, parce que bozalaka na mwana bamakambo na bino na ndenge na ndenge asungi te. Eloko bosali bato ya théâtre maboke, soki bato ba théâtre bosungi te, sur 10 boza na 0 libungu tulu. Boni kodisala biso pampamba boye? Omoni conséquence ya biloko fele, bokosila lokola nguba. Est ce que hôpital wana ndenge namoni wana, est ce que basalle d'op na bango vraiment eza bien organisé? Parce que eloko il faut ezala aéré. Est ce que l'hôpital là, c'est vraiment aéré? Toyebi te. Est ce que eza vraiment na banorme oyo vraiment hôpital eko kozala? Il faut koyeba komonaka. Bino bozalaka lokwa bato bata lelo balobi na bino kaka bowendaki yango te, eloko moko te bozoyeba ata kozi te. O famille na bango bate baza na droit kotelema, ezali baperdre ndeko na bango te, baperdre ya na bango wana. Mpasi oyo bango baza nango, bino boza nango. Mpasi oyo bango baza nango, bino boza na mpasi ya bongo te. Soki bozalaki ini na bango, mbele babuzoba elingi ekóma te, parce que bazomona bino mpe clair te. Boza bata tchatso, bata tsukulu tsatsa, bolingo alekela bango esprit, bango mpe batelemeli bino. Mponi buzoba pampamba ndenge wana? Baenveloppe yango mpe nayebi te sosi batindeli bino. Bato na bato bakóma na groupe na bino mpona boliaka kaka na nsima bibemba baninga. Boni boye ko? Moto monene ya yo boyebi ye, soki azalaki na théâtre nyonso oyo ya bino, bagénération nyonso boyeyi ye. Bozosala lokola mwa sabotage moko, on dirait eloko eza te. Mpo sikoyo baloba na bino nini? Boni boye ko? Badistraction akwanga na pioni mawa. Mboka eza ya likolo etage selo scram, mboka eza ya koyinda mabe seko te. Ozangi ya lokola kaka na nguba boye. Bobengei ngai naloba yango mpe nazolobela bino yango nyonso. Bachronique so nani, bata théâtre, bata maboke, eloko ezoboma bango lukoso. Mutu nyonso alingi kaka azala voulant gagnant. Mais yo okozwa eno kitoko na théâtre, oke soki oluka nini kote wana, okoma otelemisa mwa micro lokola bato babongisaka banini, babongisaka banzete na banini, na bakati ya bilanga oyo balekisaka bato nzela wana ke teleka kote na otsa nini. Yo moto ozalaki no na rôle no kitoko, okoluka rôle wana ezosimba yo te. Bozalaka na baconseil te, bayebisaka bino. Ozalaki na eloko no moko ya bien, mpo nokende kokotaka na makambo ya babiloko wana. Bokoma o koni fwate koni nini. Ozalaki kosala théâtre no kitoko, zonga na place na yo, tika badistraction wana. Omoni te mbala moko boperdre mwa personnalité na yo. Nani ayebeli so osili lokola mungwa na nzungu, lokola boninga mpe kosala biloko ya tsololo, okomi kaka lokola tsolo. Nzoka biloko ya kala ndemo de balambaka su bongo te. Olinga bamungwa minene, ah, bino wana, bino bamungwa minene wana ya Kinshasa, lamba na yo na sansi wana. Tala babiloko yango bokomi bino nyonso bachroniqueur, bakoni, bakoni fwata, bakoni soki nini na sansi nini. Osalaka théâtre no kitoko, fona na théâtre na yo. Bolingi bino nyonso boameleka bino eloko ozoluka bino kaka. Mutu nyonso alingi azala mokonzi te, babotamaka nango. Mutu nyonso akoza mpongo batia basubalterne mpo ya nini? Oyo batia adjoint mpo na nini? Ezalaka bongo, etambolaka bongo. Bokoma kaka mutu boye boye, bokoma lokwa mwa bosala mwa lokwa bandako ya ndele ko ya bandako oyo tobanda koleka ya bandako ya bashege. Ozokɔta passage e, bokoma kaka ndambu ndambu boye. Boni boye ko ba biloko mosusu buzoba bozolinga omemela biso boye ko bana membre. Biloko nini wana? Bo perdre ndeko na bino kaka bona buzoba na bino moko. Bino moko bozwi ta décision te. Eh, docteur azala introuvable ata bino moko. Obuti mwango na mwango pe ezo jouer rôle te. Bongo siko bino moko ndenge ya na bino na docteur azomwa te. Bozwi décision nini? Zero. Moto na moto azolinga amimonisa na ndenge na ye. Bokomika bino nyonso ba telefone kaka boye bo. Na sens nini? Nani atindi bino filme? Tosala biso kofilme na bino te. Tokozwa ba image eza nango moto nyonso nazotala tanga. Oyo toye kermesse oyo toye kotala ebembe, toye kotala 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 bango ba oyo bakendaka. Na misu bamonanaka te bakota na kota kala. Bata madaila balinga bamona mona bango. Notanga eh moto amonanaka te akoma boye ngabi o oh, akoma mwa ye akoma chronique moto ngabi abebisa abebisa nini na ye tikala na eloko na yo osalaka role na yo esimbaka yo nayebisa bino nde verité oyo akosilika je m'en fous nafingi te me na rappele kaka hmm. tikala na role nokolanda bato bilandela te moto nyonso atangama te alanda bongo ozalaki na role na kitoko ntango banda kokenda kuna okoma bulu yeke moto aria bolie loso na ndonge lelo tala lokoso moto ezoboma bi mbongo mpe bango mpe famille wana nde namoni famille baa mpe famille ya keba nioka eh, baza famille ba famille ya, mama ya malembe te eh. Wana vraiment nasi bamisu bakokata na maboko soki mpe bokolela yango ndenge nini naomonela yango ekezala ekezala ko ria ya batakala mpe batondi wana batakomisio mpe baza wana bata ya rock sante namoni mpe wana mama eza nde likaba ta kala bata mai doda mobutu kele osakana sakanala mawa na bino mawa mawa na bino bakongi na bata théâtre lukoso nde moto esalaka bino boye mawa na suki wana bopesa bango bopanza yango kuna merci.